Ozaki berger ozo bo front ezaka ke bato ba kanisela yo grâce mo ka ke kitali kolo na yo. Mais tant il y a commis berger c'était que mobile n'a changé totalement. Mais pour na ye le bela ki lo mo côté. Abinga le kola za mobile nanga. To komi na niveau ki abalanga donc yaza yanga. Mande ko ngai kozonga mobile ya ye kozonga. Mobile a komi mbala moko donc to ba kaka lion. Tala sikoyo muto vivre na lieu bi kandenge zara ndako. Donc moi ça koka sukolo bate, moi ça ta moni mabe, moi a reprocher mobile les até, donc moi ça ta moni be donc nyo se ko moku fele kana kata motema. Bonjour, bonsoir, ça dépend à heure oyo kozula kaka émission na biso ndenge ka MK mima audia kan kundenge na yebisa rabino vraiment na yebi ki bozalaka ebele vraiment oyo bosse disposa ka ton bino tango ngongo ebetaka ya émission na biso histoire vraie. Lelo vraiment na ye na histoire vraie eza alokuta te. Pona yebi ke eza nango d'autres personnes akoya lobi histoire vraie mais ye moko ka imaginer aya leki na plateau bandi ko beta. Mais ngai histoire on azo beta eza histoire vraie eza un ami abenga kingai na mikili songolo pakala alobi nanga no mima audia ndeko nanga mwasi beta na lisolo oyo na baninga na chaîne esika yo salaka bayoka na no histoire oyo après avoir koyoka yango tokota numéro kozala wana bokolanda yango vraiment pe bozala pe prête ya koyamba biso pe bozala prête ya ko benga soit ya ba testo et ko sala bien makase vraiment sans plus tarder nazo banda émission na ngai bande ko na ngai ndeko mwasi wana abetelenga lisolo alobi ke mama mima na lingana kina mobali na ngai na église songolo mobali na ngai azaki na berger na kati ya église ndenge zala kaka balingani na mobali boye banana nuté ti rekoma na niveau que bala mwasi na l'église car ba lwa ndenge pesa maka ndeko mwasi pe andima ki ba conditionner surtout wana babandi pe ko marcher na mobali na ye kaka ndenge zala ka bazo bondela nzambe mwasi pa buki mabolongo ne ya kosaka to yebi kaka biso basi tange koma ka vraiment yebi ke no mobali oyo ngana linge na motema moko quelque soit condition na ye ndeko mwasi ayiko buka toujours mabolongo na ye kolela butu moi kolela tellement pe nzamba zanzambe ya mawa azanzambo atalaka lolengi ya batu te akita toujours mane likolo kaka ya batu kaka bine moko boyebi nzamba eko pambola berger na biso wana tanga pamboli berger na biso wana berger alongwe berger komi pasteur alongwe na église na ba PCP église na ye bandeko boyebi kaka ndenge ezalaka tango ba PCP église ozaki berger ozo bo front ezaka ke bato ba kanisela yo grâce mo ka ke kitali kolo na yo. Mais tant il y a commis berger a commis pasteur plutôt je m'excuse na kata église wana boyebi kaka zo te ya pe bonction bato bazo vivre vraiment bikamo ya ndenga ko sakana te bandeko na ngai bazaka ko avancer toujours ti et ko arriver pasteur abino le kona commis na titre à pasteur il faut na sani ni na bala mwasi na ngai tanga bali pe mwasi na ye bazipenda kuna bango bavandi kaka ndenge ezalaka bandeko nanga na kati libala na bakomi ko évoluer mais mwasi ayeko sala constant moko tango bazala mobala zaki berger na ndenge yo mobala komi pasteur différence ekoti na kati wana comportement mobali est changé mobala comme ba makambo moko boye toza na conférence moko boye songolo pakala ole na côté l'église moko boye mobala comme ba mission de service ya ki pasteur ndezala ka ke non papa lelo zo kene na mboka songolo yo ke côté ya kuna peut-être la pese tam ça la ka pour un mois mobala bino na ko sala 2 mois akokoma pe kuna boye ba pelve comme kaka ba tantôt plutôt boye bika ndenge zalaka ndeko mwasi a persévérer qui toujours pour déjà mobile na ya balaki officiellement donc azaki susu na eloko nyako ko sala te azeka ko beta mabolongo na ekolela chaque fois pona papa na ye wana mobali na ye plutôt kolela kaka pona mobali na ye azolela kaka pona mobali na ye nzambe sunga mobali nanga boyebi ka biso basi tango vomo yebi ke no na zwi moko ya mikuwa na ngai boyebi ka ndenge zalaka donc atozo mona na mabe mais oza toujours aveuglé ndenge ndeko mwasi akomaki a constaté que mobile n'a changé totalement
mais pour na ye le bela qui est lo mon côté abinga le ko la za mobali nanga to komi na niveau qui a balanga donc ya za yanga quel que soit ba makamunyo sto nazo mono nazo yoka et le bela ngé le côté pour comment qui peut ko zo appel ya basi vraiment bazo benga yo tika ya za yo ta za niveau na yo te boy moi si peut atikala ko betela ba parrain na bango te a garda kaka secret na kata motema na ye kaka ndenge za mobali pe mission de service et sili azongi penda kwa sali 3 mois na libanda ya mboka na biso Congo mandeko na ngai kozonga mobali aye kozonga mobali akomi mbala moko donc to ba kaka lion tala sikoyo muto vivre na lion ebi kandenge za na ndako donc moi ça koka sukolo bate moi ça t'a moni mabe moi a reproché mobali ezate donc moi ça t'a moni be donc nyonso ko mokufele kana kata motema ezo kufele kana motema moi ça bela kate moi ça ekobela ba tension makasi wana be estomac donc pas moyen dur de comment ça bi ce qui na lobi na betela ba parrain na biso et comme on a bimisi masolo ya ndako libanda na ndenge bayoka na mobali na ye abi quel que soit niveau ya problème chérie ko betela mutu masolo na ngana yote attendez que tozu ba parrain wana donc masolo na ngana yo compromis les zona kala biso mibale ndeko moi si pe ya bomba ikana motema mais ba tension be estomac malade comme lelo malamu lobi mabe ndeko moi ça habiter na ko bomba ngo kaka boyete nazo ke na kufa na ko pe ko perdre vie na ngai aye ko betela sœur moko kana kati ya église na bango mama moko kana mukolo mama na zeko linge mingi atiki ba parrain na bango aki a expliquer mama wana na kati église tant na expliquer mama na kati église mama pele kwa zaki mama boboto ayebisie mwana na ngai ba vivaka boyete soko za na problème le kwa batia ba parrain baza batu oyo ba ka kotia kimia na kati ya foyer kende betela ba parrain na bino masolo yebisa bango ndenge ozo vivre na kati ya ndako na yo ndeko moi ça eko kanisa bi maman pesinga conseil ya bien mais ce qui na yebisi ba parrain est-ce que na poser solution mobali nanga loba na ngai quel que soit niveau ya problème na yebisa mutu te mais tango na yebo yebisa mama po na taleka na suki na mona ki pesa musu ko komikimela te yango na yeke pa na yo mama na ngina zota liloba moko malamu conseil moko ya bien ko consolenga mama eko yebisa elenge mwasa lobi na ko pesa au conseil mais ezaka na mutu moko apesa ka solution za nzambe na makambo bolingo ata ngai na conseiller yo atoke pa ya parrain muto azaka mieux placé ya kopesa kasi ezaka bino mibale bo fandi bo sololi bozi compromis bi mama la sali nyonso tu wana mobala zo comprendre nga kakati mobala komiti na niveau koloba na ndeko mosi ke non ndengo zano za ya niveau na ngate nga na za boye oza kutu na taya mabe oza bo donc tango babandaki na kisheri wana mobala zaki nanu berger na kati église amonaka mabe wana te amonaka ke mosa za na niveau te mais le ko ma pasteur nzamba pesi e bozui lelo moi ça susu ya niveau na été bandeko na ngesala ki ndeko na biso pasi donc yango na yaki koloba na mima na biso beta na lisolo wana bandeko bakoyoka yango ba commenter basala ba SMS même appel ba benga ponga na za solution eza le quoi conseil na zo pesa c'est la même chose même na autorité na biso ya mboka na fingite me na zo luba okomona député moko songolo pakala tango zaki na senanu akomi na ba position te azo pesa ba idée ya bien to ba osele ba propagande ndenge zala kaka wana mama tanga koma na siège na miko sele ki propagande bo vandi wana po bolo ba makambo na po bo voter bandeko na nga bo voter ngai ndenge za wana lobby na ngai soki na zui na kosunga bino so peut-être des places bazala kama ekota bandeko na nga koto na kobongisa ce que c'est la place wana mo condition za na ezaka ka bien te na koye na kosele loko moko bo pesunga ka bino soki aluka kenda tana ba orphelinat akene po ba homme de vieillard akene même ba femme veuve toujours ko lobela ba maloba malam ale tango ba mama wana ba ko soutenir ye député wana a reçu abosani ba mama wana abosani batuni soto ba tiela ki po ba ki un plus na propagande na epo ya zwa vraiment c'est déplorable c'est la même chose même le ministre na biso ya mboka
okomona tanga zaki ka na Sénat lukuta zo bakute ke lobby nanga na ko mata ministre moi so azaki neta msupa tanga na été pas même diplômé azolinga moi so na fou à craquer mais tant moi akokoma na niveau qui a comme ministre et comme yo maman za niveau nanga te hein nga fona luka moi so niveau nanga et comme yo tanga te hein yo bi ko lata te hein yo bi ko lamba te comme songolo po bi ko lata talent te mais au contraire nous surtout on va prendre à mutu mbele comme ça mutu kitoko kotanga oya to tangi te ko apprendre lobi on a pas comme mutu na kata société eza pasi na autorité eza pasi na ba pasteur eza pasi na bande ko na biso mibale lelo besoin ko bala basi zo linga mosi poza na vie ya pasi ozo mona ke besoin voler normal moi ça tamso kenda teke lamba po lati sa yo allié sa yo azo sala tamso n'importe quoi pour faire vivre yo za la mutu mais lobi na soki yo suivi au bosanier bande ko na nga même bible lobi ala kela mama be wa ko timo na libulu po na muninga na ye d'autant déjà yo boyi mutu olomoli mutu pembe na yo donc timo libulu po boma ye yeba ke biso basi to lingaka mibali vraiment na mot vrai donc mobali nanga toza ne lo côté so na lingi yo mais ça ba rare mona mobali azui mwasi moko boaza na e bien te andima vanda na mot vrai tia comme na ba niveau honoré ça ba rare ezaka ba grâce moko beaucoup na mobali moko boye ayebi nzambe to aza na motema ya mawa donc atali condition za na ngote andimi vanda na yo tisuka na ye eza pasi ndeko mwasi na minute aza kolela soko tali po kaka eza histoire ya mutu to ko bimisa ye boye te to étaler non mais so bo tali muninga mwasi ndenga zalaki na lelo ndenga komi eza pasi yango na ekopesa conseil na bandeko na ngai ba papa na ngai o bozaka na ba comportement wana ya ko détruire ba vie ya baninga basi ozio bale yo pasteur ozaki ne lokote ba offrande malonga te lelo ba yo sanzamba yo salongolu église na yo mati okomoza bo offrande makasi okomoza bo offrande ya ba voiture ya ba parcelle de bomo obika ndenge za la racho le nzamba tie vraiment le boko na kati église des ala comme yo moi ça na niveau na ote ote moi ça na kindoki ministère na ngaso yiko marché des équipes na yo ote yo te fona za moi sibwe papa ya solo mo bonde la kanzambe ta yo tiki muninga mwasi mama wana za kolela na mai na misu yo tiki yo abandonné obiki aza niveau na yo te j'espère na kati émission na biki eloko nyonso tu ba yekolaka yango eza na mutu moko ta botama nango mutu musu l'oppose à la mutu musu ba o misu eza pe obotami nango mwa mukie me balakisi pe yo esangani na oyo yo botamaki nango epesi makambo benge batele soko lingi mwasi moko aza na niveau te okutani swati mwasi wana donc ozomona makambo ne kaka eza bien te pembe na yo négligé non vraiment botika yango numéro ezali wana tokomi déjà na suka émission na biso numéro ezali wana bosala ba SMS ko sala bien poto sunga ndeko na biso ya mwasi même bapele ko sala bien makasi vraiment s'abonner pe s'il vous plaît s'abonner vraiment ezali chaîne moko ndeka na biso na ba innovation nango ina ba goût nango ni par ailleurs comme on a ba histoire vraie à boyer ni par ailleurs comme on a ba émission ya bien comme on a ba gag ba film ba documentaire ezaka ka na fondation Ushindi TV vraiment beau s'abonner et belé vraiment to comme déjà na suka émission na biso na pesi la patronne yemoko Mariam et bonja bambote belé moi sinzambe moi simoko vraiment nzamba zo kata ko salekana de sable pesa zuwa te quoi to le ba makambo vo mes réel quoi c'est pour moi on que oui nzamba pambola ye bambote belé bipa yo ami na PCP famille mobimba et bonja bambote belé vraiment bipa ibozwami nzamba zala na bino bo continuer toujours kana motema malamo bozala kanango nzamba ko tika bino te kande na lobaki wana besoin libanga mi maudi abwaka yo numéro za wana ti ko hésiter to bengi to solo la kandenge zala vraiment bozala zala kaka wana na pesi merci lisusu na ba oyo nyonso ba se disposer ki temps na bango pona kolanda mima odia kanku na histoire vrai on a beteli bino vraiment la lingi bino mingi ba ope bolinga ngate mima odia lingi ka bino bisous bye à la prochaine numéro.
Merci.